Pusana oh yo eh vanda vanda toyeba 5 5 5 5 5 5 5 5 vanda te yo. Oyo eza bisi scolaire oyo to eza nini? Oh. Ezali bisi scolaire te, ezali bisi ya transport. Yango nde moto eza kosunga bana mpona kotika bango bo marché, mpo bataxi demi te. Ezokende bo marché, eza taxi. Taxi vraiment ezokoma bo marché te, eza kaka mini bis nde yango ezofacilite bana. Oyo eza bana ekole nini? Bosembo, Boboto, Athénée de la Gombe. Pesa kote oyo. Mama, yo mpe tomoni okoti bana, eza bana na yo to otangisa na ekole wana to nini? Siko yo mpe na bana owela na bana bis, okotikela bana te bakende. Makutu nakwei kutu na se motoki bake deja. Donc bana mike baleki wana makasi. Bon, eza kaka ba transport kaka tozo. Yo oza étudiante ya ISP. Ya ISP. Ok, sikoyo boye ezokende wapi? Ezokende po makolo wileri tout ça. Ok, eloko nini na mamba boye oyebisa gouvernement sana? Papa, ako tolobi. Donc nayebi osambelaka te, oza foi te? Naza na foi, bien sûr que oui, mais attends, foi yango. Ata foi yango. Demandé plusieurs fois, mais ça se fait pas. Ah. Ok, merci.